Nyota Officiel TV. Merci beaucoup Nabino Nyota, continuera toujours Kolanda Biso partout dans le monde. C'est votre humble servante Rosie Kawaya. Donc il est là, nazanga mon côté na plateau nanga. Nazana Pastor John Ozoki Bomonia Sexabino, Asepeli Sarabino, Nabanda Kunabino, malgré le confinement, mais qu'on sait que continuera toujours. Nazana Pasteur John Toli a pété, Yende Torobet Anima Solo, les Londa Rupanza. Donc évangile Toli a pété les lots. Na bande émission n'a raté ça n'a pas ça. Merci na batunion sur soutenir de près et de loin. Là je vois Nadine de Switzerland, de monter ma tonton honoré maman Rihanna Preston la patronne. Pourquoi pas dire un grand merci aussi à Mami Lukonga Amber de Paris, je te salue. Je dis aussi merci à Aristote Mbenga na Paris, na Pesio merci à trop. Pourquoi pas à Nicole Toussé Voma Boko Banque Balobi, Nicole Toussé Voma Boko Banque malgré le confinement mais moi bako de ya katozo mona. Merci à toi. Pourquoi pas dire un grand merci à Léa Pembele. Je te salue aussi Belbiche Babi. Belbiche moi Abele moi si qui toko na pesi ba merci à trop pour na assistance ta Belbiche Ambele na yambi déjà invité na Pasteur John. Je salue déjà. Bonjour Pasteur John. Bonjour ma sœur kitoko makasi. Boni Pasteur John Mikolo yo kanate nazali rappelé naza vraiment en forme, si on a bien en forme, vrai en forme. Donc Pasteur John Lelo Toninga qui to yamba ki na Nyota Officiel TV. Moi un mot gentil na ba tunion so bazo landa na chaîne na biso Nyota Officiel. Ba mbote belé na lela bien surtout fort vraiment na chaîne na biso ya Nyota Officiel TV. Nyota Officiel TV vraiment merci makasi na lingi bino pe na linga bino makasi. Vraiment nzamba pambo pe to kutani lelo. Autre loba ils ont dit fait pe sunga, ils ont exception nzela comme ça mutumta se retrouver ndenga yela. Kitoko. Ok, Pasteur John Toli a pété. Donc il est là, Toro Sangisa, pas les solos à mon côté. Toujours sur l'actualité, nous sommes circulés parce que, comme on a Pasteur John nous a déjà éducateur, il y a masso, batunyo sur balanda, famille mobimba bana, bakoko, ba maman, donc famille mobimba balanda, comme on a Pasteur John Boy. Toujours bête la lelo solo, il y a retour, il y a Eliane, au aposta nini à Jackie Plante na Pasteur Moïse Mbiye lelo lisusu azongi lisusu na forme Pasteur John procès wana déjà là qui parce qu'aningisa ki mokili procès wana là qui mais malgré ba confinement Eliane azongi lisusu to so comprendre te azongeli nini alingi ne ba diembika Pasteur Moïse Mbiye to ndenge nini mais wana n'a rien à voir nanga comment ne saka binde ba chroniqueur ba journaliste bo so message ya batu pona ko luka ko faire kolakisa maintenant ngana bango n'a rien à voir aza simple individu le quoi peut simple individu titre na yende et pesa le kumu na musala zo sala mais yena bango mbale comment libaya na bango soki ezala ki na wapi soki pe wapi komi wapi comment ngana kendo telema pona za ko l'opinion ko luka ko sepela na mabena malamu na makambo etalinga te comment vi na ngama makambo ngana ne simbite na kati ngana ko makotela bango lokola arbitre na terrasse faire match abateur ayebi mutuna makolote non lisumu nini ya sika oye yeto kama koleka masumu esale makala nete so comprendre aza simple individu na ye pende bakutana ki bango soki amona ki clé tende bakataki makambo na yebite côté balingana na zalate côté babeba ni pe na zate oye komeli bango na rien à voir ngana ko pesa ka conseil ke soko zo kende nzela ya lokumu ya koyebana tiraka attention na makambo eza sima sino te bombe ko beto ko salir kombo na yo conseil na pesi oyebi période oyo na pesa conseil moko oui ndeko nanga mwasi na vie ya période toza nga na so peso conseil ko komaka arbitre ya makambo ya batu na match o bachope ba peso sifflet o arbitre komanga moko kolo vie o achanga na yana mukili vie nange comme une objectivité na komisa ngolo kwa na sukisi na tiki fi nanga na katikati loko la livre à suivre na koti na makambo batu misusu ko landela comme si boko futa nga combien de place batu basali berrer na vie surtout na RDC toza na calcul moko ko luka pauvreté ya ngomoko prophète kangi bisote komanga na vie nanga na zomo na clarté orena luka copie robeta na luka nini ona ko sala pe bomba lipa nanga na bana na tiki ko luka lipa na moyo zo bimelanga na pe maladie te danger te mais na koma arbitre makambo etalinga te exemple babeta lisolo na bango na bien to ya mabe e ko sala nga nini nete so comprendre yanga na bango para quoi nga par na ngane na ko tia misu na kopo zo bimisa lipa po sunga nga na famille na bana conseil na pesi yo ko yana mukina distraction te eza na age ma sekina age moko zonga giga na ko bota te na za na moi cité mais age pousse ni matame teli batu misu ba osela tanga na pesa bango sans fois mona ke ya yeyo nete so comprendre parce que erreur to koti na ngona mukili to koti na ba distraction makambo etalinga ite exemple
bafamille toya tosenga nzambe te age tokomi nango mutu moto ayebi babesoin mitema makambo akutana nango kokutana na bato basangani mpo batala likambo to basepela eza pete nakomi pire yo mpo pire nga me nga mpo nakoma lelo neti yo olekaki na facilité yo okolaki bien banda miliki ti ozalaka wana soki eyindi bakoluka mpenza ya maseki te soki osali problème oyo yo moko oluki ntango okota kasho bato bakosala titiane mpo babimisa yo me nga so ata bakoseli nga makambo bakoti nga na kasho nani akomimisa ata 100 francs mpo nayebisa oke eza na bato mosusu baya na vie aya na droit na erreur te bokutani na balabala aza aventurier élection fine mbeka ani komipesaka na bakope ata dimanche ezaka coopérant charge aza nango soki akineli okopike crise ape na makaro akopani te avivaka na taux du jour aza na mwasi na bana na babokilo fo baliaka mbongo na ye siko kopi na asalaka na kisasa bamaka asoka ngo wapi domoni challenger wana bakashafa keba yo nayebisi yo place toza soki oyebi tino oyela te okokanga bato ebele faute na vie okokosela bato babonga comme si bango baza na tricherie na mokili nawa biso shema awa toza eza lera kwata ndako moto apiaki mbongo te batie biloko ndako ya moke ata mopeya ye bakomisaki na prince okoda te fufu conseil na pesi eza lere moko ya keba mbimbi ekomi moke kengela perimetre nayebisa yo nazopesa bashema okoswana na batutu na ndako me moto akabolaka fufu ata sali yo mabe mwasilikele mingi mpo soki naza te fufu nange ezala roti nate sozo comprendre keba na shema oyo eza lere moko ya zonga shiga yango nazopesa perimetre 2020 concentration nga na kopipe misu na nga na kopo etali nga mikolo na koremarke mpo nuna ekomi kaka ebele batie mbongo na banki banuni te bongo biso babole kozala ndenge keba conseil na pesi mobola nunaka va makufaka noki te moto asinyaka liwa ekimaka ye biso babola tolingi liwa maniki nakufa na ngai afiri bakufa esala nini bakufaka te bato baza na susi ya liwa oyo na mijembika korona yango oyo eye botambola zolo likolo kola mbabolika place korona eza bokufa on appelle ce schéma yango mwana zo biso ke tanti nanga bato tu baye na mokili bazonga giga vie eza lokola match ya premier mi-temps ezaka na jeu mosusu match ya deuxième mi-temps mpe jeu mosusu mwana 25 ans ya 30 soki azwi mbongo asali vive akwei abulaka ke mosusu ekoya ena age mosusu kosala maseki te mama premier mi-temps kosala maseki na bale deuxième mi-temps eza kopoli olongwe tala kitala matame te tuki vie epusani siko challenge oza nango tala yo moko avozwa engagement ya mutu mosusu aza pembeni na yo estce yo moko okokaka yo nde shema soki nga moko nazoki kozwa nga moko na charge te pendant une semaine comment nakoluka engagement kotya mwasi na ndako tokoma na depo kilo eza su makasi tokoti na molongo ya délivrance église biso moko soki obengi mwasi déjà chéri yaka avolinga ye eza dan explique mwasi eti azoya mpona okoma bagarere na vie conseil na pesi yo ebele bagarçon bazolinga basi lokola maseki komona bolingo lokola plaisir ya chose te pourtant ozemi ekotaka ezalaka na maseki te efi azemi kokota nde démarche makambo te bandi banda na couche 8 mois ti 9 mois mwana akobima mingi babala bayebi ntina babalela te koma yaya alukaka mbongo aza na baengagement kilo lokola yo te moto osalaka rien moso luka baengagement ebele keba yo nayebi so zonga periode oyo soki oza maseki okotambola na komba bato na monoko comme si bayaka na oyo ya nyongo awa biso tu toya challenge age ya 25 30 akoma leader longola soni kota na challenge nga lokola natangaki te foti na nga te na comprendre classe te un pise pa na nga ezaka makasi natimbalika keba un pise so na ndenge nobela mutu neti mutalibo ya liboma na devient na koti na côté commerce est-ce que so na bani mbongo nguma na za na respect kotosa mwa 100 francs nakomata te foyeba na vie oyela nini kobanga bandako nyonso etemi na ville te tuna bandako nyonso se batutu batonga bandako na ville bazaka ba universitaire bakopera baza te bashaer baza te bacommerçant baza te okomona place oza kobanga wenze na misu te tuna bato batekaka baka place eza moke biso kutu banda toteka tozwaka bénéfice ko botekaka te me bolongwaka te mpona kende na mesa futa mbongo na leta mesa kobima te bino tu camouflage kobonga na vie soko abisa kaka soko bangi komata mwa okende balobaka tosi tokoki tya mutuka akota botika te mutu amata schéma vie soko olingi omata na bio oresi na vie kota bisa kaka biso toya bachallenger natunaka ndenge nayela te natalaka objectif nanga nde nakoma na rond point moto anzala jamais pesa conseil batia misuni ebele koleka fufu fo nzala tout le moto mokata komanaka mbolongo moke mbufu ebele nde chemin pike bar poto so eza mingi bie okota noki te challenge comment oye na famille pauvre ozopona misala ondire mwana koka nde berere na biso tala biso na bakwa quartier tofanda kokomparaka babale na musique
tozobeta masolo bato bazobonga biso totika na retard komanga bachenga na mokili na kotana poto te komanga muto bachenga na mokili baninga bazo progresser na âge na ngama ngana kanga maboko za totala bango lokola supporter na stade bango ne ba joueur keba supporter ata kumisi tina 100 ba pola ba gagner aura primi te zape joueur réserve kuta aura ta médaille concernant pesa yo kolenga poto te kokoma poto sa ko bonga te vina nfoye ba awa avant senga match à stade yeba nanu sala jogo na match à quartier so na match à quartier ba tchako titulaire c'est que na stade Robert Toroka moi te et bela bazana kisasa na match à quartier kutu ba tchake réserve ata na balle na e mais na kacha match à stade zo senga ba tchaki titulaire yo kutu soko na balle ba simisa ko bilamba ko l'arbitre mais na tero ba tchanga titulaire yo saka na via tala kolota poto na ndota baba te bela bazana poto ba bonga te ko bongese état d'esprit na koza na famille pauvre na kufela papa na mama na la na mesa wenze na bi ke vina ngapana ko malobi fona lia pona ko lefona za bagarre afana ko ta bagarre ko luka fi fona cha soni liboso ngamo na esima soni avant zalo kwa mutalati masque zo seka mena kati zo toka o resi na vie so ko pesi vi spectacle biso famille ya tokola na mbongo ya na biso fulani nde basangana na papa batikela na nzoto omoni mama leka tata mwasi ya gombe na mama nga babala na yena noko baza batata okokufa le coup me rebomisa yo na piaka na poche na ebisa yo o ezalero yo nga nazo défendre nga pona bongisa nga mais ba jeune garçon msuto koma omona ata msusu azane pene loko te alobi nga na koluka te na ko débrouiller te parce que naza na famille moko boya ya kombo mais nga na yebi batu msusu bakatela vie corner comme si ba na professeur nzambe banda lola nga na koluka te seno komi ga 35 ans na koza mopao yo sala ga loko te na attention koma mopao tozali awa tokotala le rochebo kana ko chabina premier mita tokoma ti prolongation ata coup de tête pamba wai ezate okoyeba yo sakana oya awa okopikwama mama lelo comme journaliste nzelo lekela po simba mliko ba mono partout ezaki petete o bachola o ba pesa pe réseau bazali lelo yo moko yebina mabena malamu seka musala motema témoin et fait comme message chaque jour bando ko kapé musala ngo malamu na vie faux salam na peso conseil soko zone go réussir na peso conseil na vie zala challenger toye mutu na mutu toza lokola babushu adam baloko tarabiso 20 toye kama comme mutakota adam ayebanaka te na vie soko za na karo na yo respecter ko wele la peteke soko koti damu te o matela muninga ezari risque awa na peso conseil soko lingyo bonga ko tuna ka bomengo te tuna cop soko po bandi cop ça lango ekonzo ça ekonzo o mata te na mona batu babanda zang bateka na soir so batengi mutu maka bonga moni ye ngakuna sana marchandise ebele koleka ye comment ça na marchandise bimi piaker commissionnaire comme patron sa marchandise schéma ko bonge utaka na mutu na famille oya mwende to ça to ko kuta to so seka yo ko za 20000 fo mona ngo pambo ke me leader bien roleke po na ngale lo journée le mais ngaso na jika 5000 la pamba tano ke na ndako isi fika na bimisa 2000 na pesa bango yaya solo ye yo keba concernant pesa yo awa longwana compte bekiri ba masa oyo bako bomisa pe bako pesa lokuma busoba longwana kiri ke ngalo so na mérite na lala kananga te na mona ba yaya aleka na pia kama te ya makate soko leki na difficulté te ya mitoko te mukolo nini ke ba ko ngate conséquence te ya yo etiaka dega tala kotika na masolo te ke moni ba wana to zalaka na bango fofi na mona ba yaya kolo kisasa tellement sala bambia sa zo clé ta moni famille na manka frame ku façon ni komona passe atiki kisasa abetela ka tolo ba ibana banganda nyonso akoti nzela mai mais bina njité tanga matili kola ba linière ba sekiye tanga jana mampuka soki nini ngo to teka na libongo abata mina bilambelo kwa bata al-Qaïda soko to bitin zoba ye nzoka ndie pire kino atimbeli kisasa ne lokote nzela va ndie tsaka mbwengi akoti vaja ina ne 4 mois 6 ans pa na terrasse akate na babadi bongo motongi licho masa na biso na bunga feza koma pia kele musabe na monaka na libongo zoba wana masolo bazana basi ba bimba prêtre $20 na $50 na masanga pio comme si bango biloba loba or masa koti makia moni danger vu que lobi na so na sakana ko bimana manka schéma pa comme le pas ekeba masa pia terrain nino atonga kisasa la bango batu ba seka kona babar ba komi ko landa ko comme manager pour 5 tala na mona opiri wana masa tipa masanga belinga $10 moni maso to kemba na oreba ba ke to cholaka mais komi to kemba na ba changer langage na ba no vérité bango ba traîner en retard muninga a progresser pour na biso que na vie soko za kidiba o pesa nzambe faute
totondi na baeglise na baleluya totikeli nzambe mikumba vi na biso comme si nzambe atie biso na défaut. Comment moto aza na hôpital azolela nzoto ebika pa kende terrasse à la cope yo bakinela o santé ya ofele olia mabe olala mabe ozaka toujours apte. Comment ce que Luka vit na challenge to comme nage ba 30 35 ans. Misuba biba se réfugier car en église donc nzambe nda kopé salingi ne mama na mona batu bazolela na église on dirait nzambe na sali bango défaut. Ah Seigneur olobaki na ngana na janvier. Ah na komi juillet yele yo. Alingi kan nzamba salela enyos donc ya koki ko luka te akoki ko débrier. Yo moni tata mwasi abota koko na bino. O monele nango lingi. Ba ko tikelo bo mengo na ndako ndire facture à courant. Tala bolole yo. Yango bimeli bato kokufa bango korene zo tika bango eke pona bato asolo bakufa. Yo pete na bano ba vérité. Même ba fourmi ba signaka tabaleka na makolo bato bandi matabanya tabona mapapa bakufa. Mais bakufa na honneur que to même ki li papa nzi ya nzinzi. Ke ba yo. Tala. So yo kinga base. Période soko sakani okokufa. Mikolo aide za rasute. Et bembena nuto chola bongo muto kotala. Ape mikolo pe ba kope eza pété. Kope eza batundi babukani. Monde eza nga kopité. Oza mukila terrain. Ngande moninga e kope partout. Mabena bango mvule beta balata basapata so batambola nzela prince obata na camarade muta mutuka azate. Soki mvule beti luka lipapa luka mingi nzela mabulu na potopoto okuta ba marché ba kameka e kangama. Tambo rotindika sachet na poko beta sifflete, robeta sifflet. Yo. Yebi schéma vie. Ozoya mai na mukilo tuna kate. Ofalo le kana Chad na Angola. Okwa na mama na challenge. Awa opolo longwe. Sko pasteur John ba jeune msusu to comme omona ta msusu soki azane lo côté wana vandi kimia mais soki kaka zuka na minute azu 20000 nyonso wana ko yebisi yo na ba. Ebele to sana kisasa to benga mate to bonga. Na yebisa yo. Ko bonga eza état d'esprit. Ko bonge utaka na famille riche te parmi pauvreté. Ko bongeza mutu ye moko. Azu conscience ya ressentir que te nga fe simba tango lobi nga fe simba boma bikila makama minene tina ko na buso bezanga mutu na makolo koma otemi na piaka 2 semaines mutakabeli yote obeti bakopo tamboli ba makolo ti bangiringiri ba kisenzo nzambe ko fungolo kopo mbe po bimi na $40 oro rembourser na nzoto etambusa kiyo une semaine pona nzala obineni maleba combien oh 3000 francs valeur à $2 oh eza cher oh uti kopa $100 pourquoi tu as mal au son bata plaît à $2 robini c'est trop cher ngaka sona sombi poso mo ya 500 na kwanga 300 abu pia mais pour na remela 10 bouteilles masanga okomati na $20 okalkilaka te we soko tana muto etiki vertige masuba pa na yebisi yo ebele babonga te za satana te nzambe nda kala bango nzambe bike muto za na suisa ko bonga mabatela ka mukete comment na match à quartier ça faut jouer mais na stade osengo za titulaire nena lobaki ya tala na peso conseil ko bonga na vie za mutu so komi na conscience ko batela 10 000 francs nzamba kotala te mutu abonga tabeta ba kopa salité mais so kazi mbongo batela ne konzo ndenga lingeli mbongo na puyeye nzambe na fungola kabiso ko tuna ndengo bonga te lukande kopi sala mbamba za ne konzo ko bonga tikela nzambe ndenge nga na lesa kanzoto na sikola kanzoto tina so kola na ibaka te na ibaka na so kola na kitala tala na kama mande feza ngamo ke premier belé mingi mi pona timbre ke na so kola bien na ba photo. Ça n'a pas photo 2001 à 2020 différent. De ma boune que na côté tu kangolo, ngamo kolonga mena yeba exact. Ce qui fait na bika ko milier ça metina sokola na yebi te. Kangama na nzambe sala kopo batela tioko mata oyeba te. O kama ka fine zo pou et pourcent. Eh na komi prêtre, c'est ça la vie. O kama atanga ta komi patron na vie. Na ba oyo ba banga vie na challenge. Oyebi na onange mais likola so mamai obange balepa pamba. Forcé. Conseil na pesio. Ko banga biloka muninga na moto pona solote mais kana no musuni tanto belaki bien te bibanga banga oye mukili ko ba jeune mususu mikolo balobi ke bango ba ko sale loko te donc bango kaka ko iba ko botola yeso ka monika ka mutasimbi mo chombo boye fwa botola ya boy na ko luka mo compagnie moko boye wana ko peksa bango te kolo mukila ya kuta bango atika bango weza monda kwata partout kana ezanga te banyama kutu na zamba basala ka vote te me beba ke mukonziye Nete so comprendre. Banyama na zamba basala ka vote te mais baba ke mukonzi na biso yeyo. Nete so comprendre. Pona biso ke na schéma na vie il faut quoi koyeba ke période toza tout est permis. Yo ko liko bima arbitre match ba tie auto siffler match. Ça la parole ya yo.
na mukili kolo mukili ayaka mona bakoka ebele abikisaka bapesaka respect o batosa ete batikala bakoka bibembe eseko tant que na koseksa la bibembe azana mort grâce Lazare akufaka ye moko combien de bibembe bakufaka bazaka kuna c'est tant abaka Lazare abima bimaka 10 na cimetière oya yelaka oya abima nde to na mukili kipe ya yo mawele kate sino to kobeta kano weza leri moko kwata badia muke ko tsan libosa lo pangu to lo pangu bana bazaka ebele ba melo ka ONG mayo tonda keba comme na l'église communion coucou regardez papa il mange va oyeba ko kabana soni baliaka bien na mutema oyeba awa kwata ya umoninga mbimbi na so bana baleke ebele ko tsango pilipili ata tangawisi muke ma pilipili alengi na nyoze za pilipili afraga polo biboya te shema na kotela bino na tina bino belanga onishe na te ça comprendre shema kwata eza monda nani tala koto eso kolali bakolala yo solo ayo eza kwata nani akina nani esengwele kate mikolo bomba nzoto umela kotuna bomengo te tikela babonga toke na kwata yo kamia kisako sokota na banda bata vitesse bako pikolo na sima na tracteur luka kwa no cha 4x4 kende leso nete ça comprendre schéma vie mutu na kwa naye mobala malobebela tianga masi semi na ba projet petit ko banga remanyama te soki sipse to sibu bulo bana misatu ma eki abunda to bako mikolo la kaka ngo kokisa te akosa nani so nu onuni yebelado weza base mikolo yo ebite nuni sa mama na projet oye baba na 17 krr oza remanyama tina 2084 to sito okay nate ça comprendre schéma mobala mavwanga kosaka mwasi na bamoto mobala mbonga muki alamisaka mwasi ya 20 alamisaka retard akongoli makala baninga loko équipe nationale tango cha déjà kota badi akali nate ça comprendre et puis bandara na fufu mbise bela retard baninga basi bakoti soko bimi lokoso liaki to tala ki to se tala yeba schéma ko vivre na gisasa poko sinon te ko kufa mai awa keba Pasteur George tozoko ba toujours une émission na biso moi toli ni yokoki kopesa na basi pe ya ndumba donc une minute yo bango balobi ke bango ba kosala eloko moko te ba se préparer kaka ba 16h 17h akeka kateki nzoto après pona zo mo 100 francs azo mo 200 francs wana oki conseiller bango neti au moni ton zo pesa conseil yeba ndingo zo bana conseil mama ko jija ka bandumba na loyengete ndumba za mutrokola yonanga eza condition à vie kozala kitoko n'est pas dit que koli ma bonne vie misusu bakutana bambisika da vie so kabetelo ko piquer crise mingi basala kindumba ne senga volonté kindumba te makamba kutana wana mobala pesa ka confiance tia sambwisa e akoma ne oyeko ya mama na ko sote nzelo le kate ko pesa batu foti te weza mukilinza mbena sala kande na lobaka batu yoso bakenda bar ba se plaindre na kwitité makamba kutana kana ngo ebetsa libaku so ka meli de bouteille akoka ko nimba te yo kutana kana kwitcho pinga esula soka betelo makamba kutana nango kotinda melata gene pona peso ke kolo mukili soka jije batu na ete ko jijele bango te yo te ya suka soka yoki yo ako changer soka yoki yo te tikaye bible saka moko bato bongola mitema jour moko te hein mais maté te maracha chaque jour keba yo fo bongola motema bateko combien de fois poche baninga mal à l'aise keba so ba selaka tout na yo c'est pe ya baninga sala attention ko corriger nzambe te na bato ya cha to sanzela ya mukili mama na peso conseil nga tous les ndumba na sepelaka na bandumba mais na boya rende copie na bango po baza batuneti nga kutu na ngara mwasi nga blandine asa na comportement bandumba mais l'esprit abasi ya ndako po ndumba ça toujours prêt atala muki 5h avec de brosser so ko tali mbebo non dire ka après po na bis et sentir que et nickel moko ya nga ye donc il après pour la révolution donc fonga la porte na body so mona mtafunga porte na 5h na body. Et alors, basi andako balingi maputo ndire batu mo balingi milinga. Basi andako balingi milinga na nzoto trop milinga fufu. Balingi ngo trop po bantimide mo balike tana lamba mala. Oh ndem mabe. Apena confinement basi ndumba on peut batuli confinement ba papa nyonso bozongi na ba parler. Bon, eza makam. Na kopesa technique te mais vrai chel. Ba client ya solo sur atika na ba numéro na ba. Neti confinement ba komeka tonton ni ba kelanga crédit la sikendeni toku. Yo ebishema. Na pesca formi mais na tindité. Ils ont base, ils ont période moko qui paye à yo. Vie. On peut se conseil. Konuna ils ont pété. Nzela ko lekela. Faut nzamba créer. Ba tchaba million na banque ba nuna te. Conseil na pesi yo.
po nuna okosambela pe mokufi avant soko moni mutu azokenda konuna banga ifo ata bonga te eza grâce kokoma mpaka nzambe fa signer ordonnance sinon te opianga raison tokanisaka so otie bamillion na banki nde okowumela nde okozala bien ebele batia bamillion makambo mingi babola babetaka dada bango komela bango ngama koma mobola azanga mbongo aza na bana 10 salaire malonga te bazokola sa danger koma mutu mbongo bana misato ti lelo manka bana maladi lere nyonso koma mutu aza na bamillion na docteur mazokufa avant par rapport à mutu atuna kutu docteur te abiki anakisi ya camarade azobela libuma melikisi ya mutu nzoto esimbi mpe malade esili schéma awa foyeba sinon te recomprendre te conseil kaka napesi tolia pete eza challenge ekritikaka te epesaka raison nga tous les mutu aya na mokritikela etan nga na kantiaki mutu so akomi liboma asilingela na miso ya bato mokolo kokufa bakozebembene bakende okunda yango kota bambwa mpo asilaka ti or bakundaki kaka kota bato ya solo soki liboma bakopesi ye valeur na sa liwa bongo mutu akufi te mpo na piaka bozoi na ye mpo na zela ye na te sozo comprendre pesaka temps tala naopesa conseil so olingi otyola mutu zela ye na cercueil vérité ata koksi 60 ans fanda nye namona so asakufi chemin sili epuis keba soko ozoseka mutu akufi na cercueil so bazolele pembeni église keba kotyola ye nanu te mpona bakekunda ta koseka mpe na mabondeli keba yo komaka yeyo dossier atala keba na te soza comprendre oyo napesi yo schéma na vie salaka attention omoni makambo sino baka epuis napesi yo conseil exemple so boke kunde bembe mutu musu na kati ya kunde bembe akufi na kati ya cimetière est-ce que bokozonga nde na hôpital te ezaka avantage okomi mpasi bakundaka bakunde kaka est-ce que bakundaka mbala moko mais avantage kuta na place avantage bomemi kaka rapport kakufa ye kuna totiki ye kuna bozonga nde bonoko badepense ya minene degati na te so comprendre napesi yo baperimetre kaka ke merci beaucoup pasteur John tokomi vraiment kochute vers la fin ya émission na biso moi conseil na bato misusu tozomona lelo bajeune garçon bacouple mosusu ekoma soki bolingani ta mosusu mobali aza mosika na poto na baprovince ekomi kaka otinda foto mitakala bato abomona yo okoki koconseille bango nini po ekomi bafoto mitakala otinda bafoto mitakala boye mpe mibali yango mpe bakomi kopiblie bato te eza nango mabe te kolingana epesami eli motu nyonso mais kobombama na mitema nde eza na bato nyonso te so comprendre nga olandi wana na biso yo kolingama epesami ela motu nyonso mais kobombama na motema mutu epesami ela bato nyonso te kasi elingi elobaki bokoki kolingana mais na mitema bolingani te namona bolingani mais moko nde alingi moninga par rapport a moninga or bolingo ezaka dule nde bolingana so bolingani makasi bokotala bomengo te bokotana na affection bolingo nde ezomema bino bokoverifie bino bacomportement koma alingaka boyenga boye te mwasi alingi mobali ata mobali aza piakere andimaka kima ndako na banke ekifana pa mobali mpo alingi makasi mobali alingi mwasi ata mwasi aza impoli akotake deva famille na ye mpo alingi mwasi ne mala mais makambo mikolo oyo mingi bazokende bolingo a partir ya profit nalingi mobali yango te meloko azala na $10 mikolo oyo piaka natingama ye mosi mpa mobali mpe azotala pe lokola nalingaka peti na ngana oyo azobetanga libaku nalingi ye mais aoboyanga nalinga peti oyo anatanda mpona prouve ye otango bolingani yo olingi mpo prouve moninga ke nalinga mpe basi ya kitoko koleka yo or yo mpe olinga mobali te mpona $10 yango moi ntango osema ekotaka epesaka badega yango napesa conseil mama linga mobali na voie normale okobetama libaku te soki olingi mobali ata bonga te koto nyonso komema ata wapi kozala leske mobali na ngai yeyo mais soki olandi mobali mpo na profit okozala mal à l'aise ntango okozwa bomengo nyonso osi okotalaki nalingaki ye mpenza te ntango nomona sikoyo mibala bagu na yo omona affection kokende makasi omona koma mwasi atia alliance mais so amoni mibala boye atingamaka bango mingi bolingo place eza yango omoni mama na opesa conseil soki olingaka mibala minene anatanda baza te oyo mike so babengi okolinga te keba soki olingaka remorke sikoyo mpe fe uta no na sengo na neti mwasi na oyo fonga moko na cheke ye so na cheke yo te ata obisika esimba te mama Adam nefa bayaka mibale rando nabi Adam nefa babimisa rando te moi zalaka mais rando bi ebima bongo nga batebele bona kopesa confesse pona ebelade na bona la komba ange yom to tinanga pa na été nga mona linge indela nga moko conseil na pesi yo na vie kozaka pressé te bameka libala kwa mungu na biloko te linga mwasi na yo linga mobali no na nde bolingani et puis so lingi mobali
mobali pa lingi omona ke na muke bozozwa ata bolane toko santé oza kitoko koleka bato mbeto pourquoi bolinga na vérité so po lingi mobali ata beti ovino ko saka na tutanaki na porte nda bolingo soki eleki makaso ndo kota mobali na ba façon nyonso ata chibino ki azapi akeri boye ete mama nana zuita za muta baida bien et nzamba kosunga ekosimba na mona mibali bapesa confiance na basi bapesa mobali na mibali tellement balingana na affection mobali azaka tina te excès de souder mobali akoma mutu pa bonga so mito na bongela ndenge nini affection batu mibali sangani nzele fu efungwami mais na mona mobali azoza na nzela kitoko asisa ba classe tellement azaka ventiler so kazimbonga kosaka mwasi vine koma katikati akoma kosela bato balokanga nzoka nde mwasi osa prière babonga iso kwa kosaka mwasi dégâts zonga na va normal nzamba pamba. Ok, pasteur John tokomi na fin émission na biso ya lelo moi mot de la fin na bato nyonso balandi te mot de la fin na ngara bino mingi na bato batondi balanda biso ba batatola pete mate ya weza ya mututu nga ozala musulman missioni catholique protestant tola pete ya biso tu nga na te ya église na te ya mutu na boya bilela lela eza monde akwata nana yaki na nani ozwi chance ofode na fête que pona kita lokumu te pa retourner invitation ko zala dégâts batama zamu talo ngese masengi komi yole komi bizwa zwa nde tola pete awa na pesi mbote na bino nyonso na lela bino tout fort numéro na ngeza 084 75 18 112 na pesi mbote na chérie nanga gros bisous Blandine je t'aime passe ozabatika yo na pesi mbote na tete masala mokonza 4 chemin na pesi mbote na Renate TGV na pesi mbote na Adèle Mbui mama na Christophe na pesi mbote na Diamoneka Sylvain na pesi mbote na Dilu Suzana Kisema na Suisse sans oublier Yemoko William Anona na Strasbourg papa na 14 gosses na pesi mbote na ndeko na ngai Jean-Paul Dunia na pesi mbote na ministre ba jeune Mondo Moussa ya hydrocarbure sans oublier papa Rigo na ville papa na nga pasteur Umela na pesi mbote na Yemoko Coach Gisnovic yeta pate Umela dada plus 44 74 24 02 54 37 na pesi mbote na Mel Parfait autrement dit Matufofa Anne yepende sur betka plus 33 75 39 030 94 wa mobimba yepende Parfait en gros en détail base na pesi mbote na couple nzinga sukit na Caroline du Nord et puis na pesi mbote na ngana mimia iko na Afrique du Sud sans oublier yo moko tantine Rosie Kawaya base na chaîne na biso ya Nyota officiel TV bo s'abonner massivement dans le labino en des base Lodi Mesa na sima caméra batika yo passe za umela na bilili ya boy base sans oublier na pesi bino mbote bino nyoso bolela to la pété sans oublier consul honoraire de l'Ukraine au Congo Yemoko Faustin Ngobeya na mama Lili oya bumbu na Ukraine umela na pesi mbote na Virgin papa na Shaul batika bino pe e bwangi yo plus ka Esther na France base vraiment zamba pambola biso nyoso na lela bino vraiment na habité. Merci beaucoup pasteur John Toli a été na passage na une émission na biso donc to komi na suka ya émission na biso ya lelo merci beaucoup na bino nyonso pour continuer qui toujours pour faire biso confiance merci na Nadine Nyota de Switzerland de motema ya tonton Honoré maman na Rihanna na Preston la patronne na Nyota officiel TV pourquoi pas dire un grand merci aussi à LZ de Lambiozuma depuis Paris Neminge ta PDG ya Mboka je te salue MG Mamadou Gassama. Pourquoi pas dire merci aussi à Bijou Kumbakisaka na pesio ba merci à trop famille Kumbakisaka mobimba na lela bino famille Kawaya je dis aussi merci maman Lina Gonzelle famille Bangwela mobimba na pesi bino ba merci